Shalom peuple de Dieu na pesi biso mbote na kombo na Yesu. Tika ete nzambe azala na biso. Avant to banda nyonso to kobenga présence na nzambe Saint-Esprit. Yo zali maître ya nyonso a assiste biso. Cher Saint-Esprit, le Dieu tout-puissant, le créateur de toutes choses. Nzambe azanga mundelu na bengi présence na yo e ya ko assiste biso. Zala na biso papa. Zala la maloba nangai afin que na loba makambu oyo talisa kingai. Na kombo na Yesu Kristu de na lobi. Amen. Atiki kemboye na se, kope sanga bomo, amati ne kulusu, afuti nyongo nanga, akiti e pabawei. Amati na likolo, kumama na yonkolo. Yaya nangai atikiye, atiki kemboye na se. Kope sanga bomoi, amati ne kulusu. Afuti nyongo nangai, akitiye pabawei. Amati na likolo, kumama na yokolo. Papa nangai atiki nyoso e, atiki kemwa ye na se. Kope sanga bomoi, amati ne kulusu. Afuti nyongo nangai, akiti e pabawei. Amati na likolo. Kumama na yokolo, ozali nzambe, ozali nzambe. Papa na lola, ozali nzambe. Merci Seigneur Jésus. Na yekope sa message la prophète Denilès. Ainsi dit l'Éternel des armées. Nzambe alobi na ngana ya koloba na ozonga na se na makolo na ye. Nzambe alobi na ngana ya koloba na yo zonga na se na makolo na ye. Soko zongi na se na makolo na ye te ako dezabye yo. Ainsi dit l'Éternel. Makambu nzambe talisa kinga oye koye na yo. Nzambe pesi nga permission te na ya koloba liboso ya peuple na ye. Nzamba lobi na loba na yo, zonga na se na makolo na ye. Zonga na se na makolo na ye. Soko zongi te ako dezabye yo. Ainsi dit l'Éternel des armées. Soko zongi na se na makolo ya nzambe te prophète Denilès, nzamba ko dezabye yo. Makambu nzamba talisinga ezami nene eke nzambe a permettre te na ko loba liboso ya bana na ye. Alobi ozamu sali na ye. Naroki koloba makambo oyo te liboso ya batu. Abombi yo. Alobi zonga na sena makolo na ye. Zongela ko sale la ye. Zongela premier amour na yo zala ki nango. Zonga na kati na musala na ye. Nongo bade ko sala musala na ye. Zongela ye. Ainsi dit l'Éternel des armées. Nzambe azala na yo na kombo na Yesu.